santo. Ozwesika na biso mikulusu. Otalisa biso nzela tokoki kolonga. Bandeko ya libota bakoki kobwaka. Alleluya. Kasi yo linga biso ya mbote tobotama Yesu Masiya. Talondima kufa na ekulusu mpona biso Jésus de Nazareth. Otalisanga nzela elonga okilekamwa. Alléluia. Rakabasaka baboshe. Yekamana ya baba boshe. Jésus. Alléluia. Alléluia. Na okimela wapi? Batonga bachola yoza nzambo okufelanga na ekulusu. Alléluia. Soko pasi sokoliwa. Na yebi okolongwa na ngaite. Okotika masoki mokete mosantu je crois ça. Sopa kimaki. La puissance de ton sang si l'amour de Golgotha me réclame. Tingana zwabo. Alléluia. Soko pasi sokoliwa. Car il est écrit, ils te feront la guerre. Mais ils ne te vaincront pas. Alléluia. C'est le sang qui est plus que le sang d'Abel. Le sang de Jésus de Nazareth. Alléluia. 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 Yeah. Okende wapi mosantu Yesu Masiya sekino yote. Kama malade matimu nganga ba condamné Yahweh Yosué lokola métier par excellence. Alléluia. Libote sanga tina yonde tina na biso. Ataba pasi atakozanga nzambe. Atakozanga. Yaya. Nakangami na yo na kotika yote. Natingama na yo mosantu nzambe moko na ndimela Yesu Masiya Nazareth. Le Dieu de ma foi, c'est toi Jésus. Alléluia. Oh. Alléluia. Mokili babwakaki bamonaki loko ya. Bazobwaka tangu yo zotombola mosantu. Na miso ya bato nani akokaki kotala ngai Yesu. Eloko ezanga tina ozokomisa tina. Alléluia. Yango ngai natomboli. Tika totombolo mosantu Yesu Masiya Nazareth. Sambo ya matana ikulusu akufa pesa bongo ikotomika. Oh. Le Seigneur de Jésus de Nazareth, il a croix mes pose à la réussite. Oh, mon pateli, Boya kolala pe kondimba. Alléluia. Atala bengi sécurité ba kolala soki ba relever bango te me yo la. Ananda kayona tina zamba mayata. Esika yo lokotanga motema nanga mokote mwe. Alléluia. Ibota basundola tata yo. De ma vie, c'est toi, Jésus, Jésus, Jésus de Nazareth. C'est le unique grand vainqueur de Golgotha, c'est toi. Alléluia. Jésus. Alléluia. Ta stérilité, la timacholi batongi, Jésus. Alléluia. Tu es là, Jésus de Nazareth. Tu es là. Esther, il est là. Shalom, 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 bande konyosa de la foi TV. Vous êtes tellement ébélés partout dans le monde. Oh, vous avez causé là le sambo nabino, il y a lamentation. Oh, lelo toza troisième jour. Et on dit que troisième jour, au chiffre 3. Et ça chiffre ya résurrection. Et ça chiffre ya accomplissement. Et dans son dit malikambwande komoko lelo. Et ko se quoi pour Yesu Masiya Nazareth. Oh, ya zamba bomoy. Asa sunan kudate. Le tombeau est vide. Et non sepe la koyebisa ndeko moko. Mutu nyonso oyo akunda makambu na yo. Akunda libala na yo. Akunda mabota na yo lelo. Et si quand on a ba otala ngo ba okuta vide. Pour Yesu Masiya Nazareth et si asekui abimisi o nyonso bakunda. O nyonso bakotisa ngo na nkunda. Et na ondima ke Yesu Masiya Nazareth lelo osala quelque chose. Na osepela pona koyebisa yo po ko banda jour a liboso tozwi ba témoignage. Ya mibale tozwi ba témoignage et lelo troisième jour o tata na biso Jean-Paul Mayata akanga nzambe na temps pe na circonstance. Yango na
on dit makoyebisa yo lelo 3e jour. Oh, chiffre 3 chiffre à résurrection. Amen. Et on dit makeli kama mutu moko soit solution. Ya banda ko partager déjà ba lien banda ko partager kotisa bande ko polo sambo na biso et bandi ya lamentation 4 nuits de lamentation pas otoye ko sopa mitema koyebisa nzambe. Trop c'est trop. Masakani na yo na papa keleka. Masakani na yo ba neleka. Mais cette fois-ci otelemi na 4 nuits oyo ekoyebisa Yesu Masiya trop c'est trop. Likambo nanga faut za solution. Makambo nanga faut c'est quoi? Oh nyonso lelisanga lisute. Oh ekomi siko makambo changer. Oh makambo oyo ezomonisanga pasi de temps en temps. Ekomi tango oyo zwa kimia. Oh na osepela oyebisa ndeko moka ndenge ozala disposer ya kosambela kosopa motema na yo liboso Yesu Masiya Nazareth. Nzambe wana aosanga te kosala bolamu. Pour toi l'homme de Dieu ekoleka boyete. Na osepela mwana de Alpha TV moko. Oh lelo aza na rendez-vous aye pona ndeko moko yaya na olobela bato nyonso te. Mais Yesu Masiya Nazareth aye pona ndeko moko. Et na ondima na motema na ngai que Yesu Masiya Nazareth aosala ndeko moko bolamu. Likambo na yo ekokata na lelo. Tobeta masola lobi te. Tozaba na bato kondima toloba makambo esala makam. Oh na sa mafuta notre Père tozoloba lelo. Tozobeta masola lobi te lelo ko témoigner. Na oloba ndeko nyonso oyo aza disposé na butwa lelo oko témoigner gloire à Nzambe. Ce que ça na ndeko ba témoigner aki et bon pourquoi pas ezala pe yo. Pourquoi pas ezala mwana yo? Pourquoi pas ezala mobali na yo pe a témoigner. Bien-aimé, lelo toye 3e jour na losambo oyo. Il y a 4 lamentations, il y a Pâques oyo et toya ki ko sopa motema pe to sopa mitema et tozana esengo makasi po esengo losambo ezabiyano. Ndenge tozomona Nzamba zo yano la bato. Ezo sala biso esengo ezo pesa biso makasi ya koluka lisu Yesu Masiya Nazareth. Et na ondima ke Yesu Masiya Nazareth avant to silisa dimanche l'homme de Dieu tout le monde a makam. Tout le monde a témoigné. Bako yebisa Nzambe. Bako tombola Yesu Masiya Nazareth. Bako élever. Bako sala bako pesa ye ma sang joli. Pour aso mériter ma sang joli na biso. Aso mériter l'action de grâce na biso pour makamba salaka. Et leke la biso kama. Ya na linyo za sko disposé pour le sambo ya lelo. Peut-être au sepela au sambela na salona bana bimisa bana bo sambela longo. Soko sepela au sambela na mobile. Oh ezana ndeko moko lobby abenga biso. Bango bazo sambela na kati ya prison. Nzambe Jean Paul Mayata Kansabino. Kaka ndenge bozo sambela wana Nzamba kota makambo na semble pour na Silas. Nzambo abimisa Paul na Silas na kati ya prison. Abimisa yo parce que tombo ezako sipa mateme tombo ezako eza vide tombo ebomba misayo tika la bomba santé ebomba mafere ezotika la ebomba mabala ezotika la ebomba vie chrétienne ya l'espoir Yesu Masiya Nazareth il est Dieu. Le tombeau est vide. Parce que le maître est déjà resté de mort. Le vainqueur de mort. La liboso, Yami Balé, Azaka Nakunda. Mais le 3e jour, Atikala Tenakunda. Abraham Batikala. Parce que Babatu. Il y a mission. Il y a une mission Sila. Batikala Nakunda. Akoma Mikua. Bapola. Mais Abison Zambe. Akoma Mikua Te. Apola Kapete. Apola Te. 3e jour. Oh, touché Bimayete. Okonami Sato. Tombe ezaka vide. Yango bakunda te na tombo eko badefo kodefa. Jota alimenta pesa tombo. Apesa tombo. Avec tombo ne kozongela. Il avait la révélation. Avec na pesa tombo. Na pesa tombo. Ko muto ko sebo ngana tika na tombo. Na sala tombo. Na kopeka lokote. Ya na limisi koso pa motema na ozala disposer. Oh, vous allez disposer. Ce qu'on lala na mabele, lala na mabele. Ce qui ofuka mazala libre na le sambo oil. Nenge molimo nzamba zorienté yo sambela. Sambela lo lenga. Na lingi. Wana msana nzambe. Kaya kama bruse. Les autres ont médité na mokanda Matthieu chapitre 27.
Oh, comme on a verset 35, kino na verset 55. Oh, nason di makeye sumasia na zaika net le tombeau est vide. Et voilà musen na nzambe azo même abiso na moi exaltation. Ya moi même abiso na le sang. Alléluia. Yes. Il y a la lamentation. Tant que la tombeau est vide. On a 2 genres, il y a la tombeau vide. Tout le monde se pose à la vide parce que Moudouno a côté. Non, ma côté une autre. On a tombé à vide. Yes. Parce que quand il a Moudouno à côté. C'est la dépouille, il y a pas cause à la carte. Mais le tombeau dont nous parlons ce soir. Ezaki na Moudou. Ezaki na Nzoto. Nzoto, on vend dans la carte. Nzoto aussi est sec. Nzoto a Yesu Mashiach à Nazareth. Et Tikala Polele. Les gens qui veulent pour réaliser, nous sommes venus à la carte à tombeau. Centaines à tombeau. Dossier vide na tombeau. Avant que tu aies la préfecture. C'est là que nous sommes battus. Parce que dans la carte à tombeau. Dans la carte à tombeau, c'est Kangama. Mais tombeau est l'ombre au Lobela. Tombeau est l'ombre au Yesu Mashiach à Nazareth. Basi Bayana Malash. Avec un seul objectif, Tumbamba, Sopa Malash. Après, ça m'a sent joli. Malash, c'est Tigala parce que a été la carte à tombeau. Ange Abimeli Bango. Abi, pourquoi cherchez-vous parmi les morts? C'est lui qui est vivant. C'est lui qui est vivant. J'aimerais dire à quelqu'un ce soir. Yesu Mashiach Nazareth Nzamba Bombo. Azate na kata tombo. Et si assez quoi? Dele Yesu Mashiach Nazareth assez quoi? Yayo misala. Yayo bala. Nandela lo samba lamentation. Ouais, ça Pâques. Pâques eza délivrance. Na kata Pâques tolo bali kamba résurrection. Eza li kamba kose quoi? Yayo misala kotika la tena tombo. Yayo bana batika la tena tombo. Yayo yaya succès kotika la tena tombo. Ndenge Yesu Mashiach Nazareth assez quoi? Tombo tika la polele. Tombo bomba santé na yo. On la bakisi tongo midi koko. Ozwa kaba tonga. Makambo simba te. Oshita kama makambo simba te. Mais ce soir, c'est possible. Tombo famille a bien comme vie. Zomo isabi no tombo. Tombo na kati. Iwatango nyoso. Chaque année on la kadi bébé. Chaque année on kuda bato. Chaque année on kuda bato. Plus question, plus question. Les aussi là. La fille de vérité, dans le pommeau, le sang joli. Dans le pommeau de vérité. Ah, au ça dit bien. Laisse-moi ça, nous avons un tour. J'aime la parole. Lorsque vous aurez élevé le Fils de l'homme, c'est alors, de vos consciences là. Que Yesu Mashiach Nazareth azan Nzamba bombo Nzamba solo Nzamba makopi nyonso Nzamba pambolo de vérité non moi j'ai de quoi zokota déjà de quoi zokota de quoi zokota zokota dans la profondeur comment il y a des choses qui sont la vie comment que tout le monde est la vie yes déjà amatina le samba ashina kakaya la na Congo na yo Yesu Mashiach Nazareth nyonso efanda na tombo ezobima na famille oyo na libota oyo na santiane oyo ezosekwa esika liforme ezalaki te Yesu Mashiach Nazareth Nzamba bombo yala ndenge ezobima yaya mata na losambo zambela Nzamba bombo Nzamba makoki nyonso ye wazali koyina nyonso yo yazali kolala nyonso ezobima oh le puissant Dieu Jésus-Christ de Nazareth Nzamba pombo musala Nzamba amen eza na bato mingi lokwa mama moko abengi biso
alobi santé na ye komaka ba complication oh esalinga pasi ndekwa mwasi oyo aza ba problème ya ba poumon oh Yesu Masia Nazareth azaba tala ne ba soa santé na ye ba kota mona tombo tala ne santé na ye kota déjà la tombo bazo zelo pola déjà la kata tombo biloko olia oh comment pona biloko olia kama kelele ayebi singa bi ya za resika wa infection te po déjà nzoto na ye koma déjà ya kobeba soki esika infection ezali oh akoma affecté na ba problème akoma affecté na malade oh Yesu Masia Nazareth tala mutalo lengo oyo esengeli santé na yebi manatombo ezande komoko oh ya sali 10 ans de mariage mais bana bazate bana na bakota ba ona tombo bazobima c'est soi bazobima na pokwa lelo eza 3e jour lelo 3e jour résurrection eza kamba résurrection ka tombe tika lelo lobite yes lobite lelo ezotika la polele ya oyebi situation en vie na yo oyebi ba complication oyo zobika oyebi nengo luka musala elukayo okomi na 40 ans 50 ans peut-être libala ezate mwana zate yaya yoka na bilo sambo eza ya lamentation mais ozo sambela ngo ozo beta maboko okobeta ba quiz oyebi sanza lelo tombo na ngai etika la polele santé na ngai batika yango bana na ngai batika yango mukanda na ngai batika yango na kombo na Yesu Masia Nazareth banda kobeta maboko beta bakwisi banda kosambela matala losambo sambela mata oh makambo ezotika la vie tombo ndeko moko toye kosambela Yesu Masia Nazareth tombo ndeko moko etika la vie tombo ndeko moko efushwama tozofungola tombo ndeko moko lokola Yesu Masia Nazareth atika tombo vide oyo aza maître na biso tozofongola tombo ezotika la vide yaya mata na losambo beta bakwise beta maboko tinda moto yebisa nzambe tombo etika la vide oyo nyonso akanga akotisa ona tombo lelo akoya kofuta tombo vide beta maboko yebisa nzambe tombo ezotika la vide mata na losambo nzambe apambolo ozosambela bien kaka ndenge ozosambela wana ndenge makambo ezochange lelo tombo ezotika la vide lelo makambo ezochange lelo tala ndenge ozobuka makambo tala ndenge makambo ezochange badone tala ndenge makambo ezobongwana na kombo na Yesu Masia Nazareth sambela yaya sambela oh haleluya sambalo leza yo Yesu Masia Nazareth tombo ndeko moko tika la polele ndeko ya komi na ba problème santé complication oh bana basate oh rien ne marche tata tika ito sale bola nzamba makoki nyonso oyo alonga nyonso tombo ndeko etika la vie tombo ndeko etika la vide bacomplication ezala esu te mokanda na ye arécupere yango o Yesu Masia Nazareth nzamba bongo oyekosambela oyekoyebisa yo tombo abima azobima akombo na Yesu Masia Nazareth tala ndenge azobima azotikala wana te azobimisa bana na ye azobimisa ezobima onofisa de Jésus-Christ de Nazareth alingi mutu moko asambela azala lokola Esther alibota oye kosambela mpona libota na yo ezobika bacomplication mingi makambo libota na yo makambo ezosimba te bosala boye esimba te bosonga boye ezosimba te tala vi na yo moko bacomplication
okende boye mambo esimba te. Esika batu bazwa na facilité yozwa na facilité te. Esika batu ba réussir yozo réussir te. Esika batu bazokende liboso yo ke liboso te. Tala ndenge ba fiancé bazokima yo. O quantième fiancé sur zui. O ya kimia tiki. Ezanga batu mususu kaka zui facture akelibela. Ezanga batu mususu pesi azwa facture. Mais attends bon on va payer zate. Makamnya c'est comme bloquer moyen akokisa ba devoir ezate. Poni ni bato si bakanga bazwa nyonso bakota na tombo. Yaya okosambela Yesu Masia Nazareth. Na lingoza la Esther alibota na yo. Na lingoza la ozala mutu okotelema pona famille na yo, pona vie na yo, pona bana na yo, pona makambu na yo. Ozoyebisa Nzambe. Yaya, soko kotambola ozotambola. Soko okota na chambre yo, soko obima na salon ozotambola, zala libre na présence ya Nzambe. Okotambola ozoniata, ozoyebisa Nzambe. Eloko nyonso etungisaka famille na nga, vie na nga, makambu na nga, lelo ezobima. Ezobima, batu nyonso bakanga makambu na yo, bakolala pongi te, na kombo na Yesu Masia banda kotambola beta maboko, banda kosambela Yesu Nzambe makambu na yo ezobima. Ezobima, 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 na kombo na Yesu Masia Nazareth, banda kobimisa, banda kobimisa, Alléluia, banda kobimisa, banda kobimisa, banda kobimisa, na kombo na Yesu Masia Nazareth, banda kobimisa, banda kobimisa, banda kobimisa, banda kobimisa, banda kobimisa, na kombo na Yesu Masia Nazareth, banda kobimisa, banda kobimisa, oh, Alléluia. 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 Yesu Masia Nazareth azosala ndeko azokota makambo ya liboso na yo, azokota makambo ya santé na yo, azokota makambo ya vie na yo. Tala ndenge ezosalama, tala ndenge ezosalama, tala ndenge ezosalama, tala ndenge ezosalama. Voilà, tala ndenge ezosalama, tala ndenge ezobima, tala ndenge azobima, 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 tala ndenge azobima. Alléluia, tala ndenge azobima makambo ezochange, tala ndenge makambo ezochange, tala ndenge azobimisa badosi ya libota na yo, tala ndenge azobimisa badosi ya famille na yo, tala ndenge badosi ya famille na yo ezobima, tala ndenge makambo ya libota na yo ezochange, tala ndenge makambo ezochange, na kombo na Yesu Masia Nazareth, ezobima, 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 au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Homme de Dieu, Bible Yes. Oh, le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Crie plus que le sang d'Abel. Amen. Yes. Le sang de l'alliance. Makila ya alliance. Makila boyoka. Ya boyoka. Yes. Ezogang. Amen. Ezoganga pona santé na yo. Yes. Ezoganga pona musala na yo. Alléluia. Ezoganga pona famille na yo. Amen. Ezoganga pona ba complication. The Lord. Oh, ezaba batebele ba bwaka bangunda me mambo simba te. Obwaka ngunda me mambo simba te. Combien de fois ba refuser yo déjà? Combien de fois même permis à pamba we comme un problème pona yo. Il y a des fois ce qu'on vend. Ozoki taka ma miso. Ozo sanzambe poto na yaka. Mboko na ya ezamboka ba problème. Esika na zalaka tangu na zalaka bien. Mais bandana koma wa makambo simba ate. Bandana koma wa rien ne marche. Bandana ya ne sika o bandana bala. Oh ba complication sur complication. Et Nazareth célibataire peut-être ezalaki bien. Mais tala bandana s'engage makambo koma compliqué. Lelo ozoyi samakila na Yesu Masia Nazareth. We ganga kakoleka makila banoko. We ganga kakoleka bakila batata mwasi. We ganga kakoleka makila ya kutimi na bino. Ozoyebisa Yesu Masia Nazareth. Makila na yo ezo sopana na vina ngai na libota na ngai na kuganga ebata kuganga ebanda banda kuganga Yesu Masia Nazareth. Makila na Yesu Masia na kuganga le sang de Jésus de Nazareth, le sang qui puisse le sang d'Abel. Ebata kuganga Alléluia. Ezoganga, ezoganga, ezoganga,
ezoganga na santé na yo, ezoganga na famille na yo, ezoganga na bafrère na yo, ezoganga Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Yes. Ah, makambo esala. Et là, mutu moko a senti déjà tremblement. Oh, mutu sa yo ka lokwa mu pepe. Ah, c'est l'esprit de Dieu. Ezo salama déjà. Ezo salama yaya yoka kobungisa makanisité. La lingi sikoyo obele la moto na Yesu Masia Nazareth. Bible lobi Élie était de même nature que nous. Élie abele la ki moto. Moto ya ki pona ko consumer o nyoso munguna. La lingi siko oyebisa nzambe. Lokola tombo etikali vide. Lokola ba libéré yo. Ah, moto na Yesu Masia Nazareth elanda bango. Amen. Ozo sala siko retour à l'expéditeur. Yes. Yaya, na lingo za la prêtre. Okobeta maboko, okoniata makolo. Okobeta bakwisi. Kaka ndenge obimina tombo wana. Ozo yebisa nzambe. Moto elanda bango. Batu bakota na tombo. Batu basimba bana na yo, basimba santé na yo, basimba étoile na yo, nyonso ya yo bakanga. Ozo sala retour à l'expéditeur. Buaka moto kaka. Buaka moto le feu. Allez le feu. Wanda ko buaka moto elanda bango. Buaka moto elanda bango. Moto elanda bango. Nana ndenge tolanda bango. Moto elanda bango. Buaka moto elanda bango. Moto elanda bango. Buaka moto. Sambela boka mota lelo. Dala nege zolanda ba. Dala nege zofe. Dala nege zosikisa. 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 Dala nege zosikisa.
bisa. Tala ndenge ezopela. Tala ndenge moto ezopela. Tala ndenge moto ezopela. Moto ezopela. Yaya tambola beta maboko beta makwisi. Moto ezopela. Ezolanda bango. Sala retour à l'expéditeur. Zongisela bango. Zongisela bango. Zongisela bango. Zongisela bango. Ezolanda bango. Esika nyonso bakokota. Elanda bango. Même papa termina sambetu. Elanda bango. Même baza la cuisine. Elanda bango. Ebebisa. Misala nyonso munguna. Ebebisa. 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 Ebanda komebisa. O nyonso ya munguna. Ekende musika. Ekende musika. O nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Yokayaya. Bible lobi. Moto ekopela continuellement na kati hotel. Yes. Na ningo ebisanja. Moto epela na libota na yo. Yes. Epela na santé na yo. Amen. Epela na bana na yo. Na misala. Na misala. Na projet. Na ba projet. Yes. Munguna nyonso akoya komeka. Akuta moto. Akuta moto na Yesu Masia Nazareth. Moto wana epela. Epela, epela, banda kopelisa moto ya libota na yo. Sambela, sambela, sambela. Banda kopelisa moto. Na kombo na Yesu Masia Nazareth kote epela. Ezopela, ezopela, ezopela. Banda kopelisa moto. Banda kopelisa moto. Banda kopelisa moto. Moto ezopela. Moto ezopela. Pelisa moto. Banda kopelisa moto. Pelisa moto. Banda kopelisa moto. Pelisa moto. Pelisa moto. Pelisa moto. Pelisa moto. Moto ezopela. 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 Banda kopelisa moto. Pelisa moto. Pelisa moto. Pelisa moto. Pelisa moto. Ezopela. Moto ezopela. Moto ezopela. Moto ezopela. Moto ezopela. Moto ezopela. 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 Ezopela na libota na yo. Ezopela na santé na yo. Ezopela na vie na yo. Ezopela nyonso ya yo. Pelisa moto. Ezopela. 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 Banda ko pelisa moto. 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 Alléluia. Pelisa moto. Pelisa moto. Ezopela. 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 Yoka yaya. Yoka. Nalingo fongola maboko siko swab. Fongola maboko. Yesu Masia Nazareth en salobola. Amen. Na ondima lo sambo lelo musana nzambe. Bato bele batiki bango livre. Amen. Eza bato ba fongwa mi déjà. Eza mutu moko ba kanga ki déjà. Ayoka libumwelo komoko tambola gaye. Mende to lo babwaso ka kimia. Ayoki pedike. Amen. O eza molimo na nzambe. Nda bimission na kata nkunda wana. Esika ba kuta ba kotisa kyo bazawo sila ka ba ntere yo makambo esila. Melelo batu nyonso batela ki yo projet. Ah lelo projet wana ekufi na kombo na Yesu Masia Nazareth. Mutu moko azozwa lobiko ko utepa Yesu Masia Nazareth. Yaya yoka. Fongola kamba bo. Wana notre pasteur azo sambela azo sala ba déclaration. Oh na ondima ke Yesu Masia Nazareth nzamba de la foi. Au sala bino bola. Kana ngo fongolo maboko ko zala visiter. Eza mutu mususa okoka o se retenir da okwe. Eza mutu mususa o sentir kwa makolezo lenga. Eza mutu mususa o sentir kwa mupepe. Eza mutu mususa yoka kwa mubumwezo baluka. C'est l'esprit de Dieu. Fongola maboko. Ils ont ça là. Yes. La chaîne est au fouet. Jésus-Christ de Nazareth. Jésus Masia Nazareth nzamba bomo. Yes. Na tata na biso mayata. Oh, kolo to sala ko confiance. Papa to déceva biso tenkolo. Yes. Makomelo bi mokote ayipa na yo tata. Bongo zo linga yelaki. Yes. Kolo na bonde liyo tata lokola muumba papa. Pona peuple oba se sacrifier butu ale lo tata. Biso ba uti misala ba lembi na nzoto tata. Babi tenkolo to lukayo. Parce que ma cambosia est belle, Seigneur. Quand on a bon délire, tu as le col à Maumba Pamba.
ndeka to sambe ndeto lobi tata tombo eza vide. Non déclaré tombo ndeko nyonso tata. Ka tombo le boko non déclaré tika la polele. Tombo kanga vina yo. Tombo bomba relation vina yo. Voilà. Bomba pamiswa voilà. Kandi nazolo bana papa lelo etika la polele na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Nazolo ba Yesu Masiya Nazareth zo kokisa. Nazolo kandi bana kata tombo. Bisala bima na tombo. Bima na tombo. Eka non déclaré. Allez bima ateba jona mboka. Ozana erreur. Ozana danger. Ozana mairie. Nazi, molotaka bandoto, eka botama, lotaka bandoto, eka okolela, azo déclarer ce soir, ozo bima, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Allez, dis-moi, soyez écrit, si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Allez, sois libre. Allez, sois libre. Bima, allez, bima, bima, bima na tombo, bima, nana kanga santo na tombo, bima, nana kanga santo na tombo, ozo bima na fiako ba bakisi, na fiaka kanga na chômage, allez, bima, na célibat, bandako bima, na kanga na mari de nuit, bandako bima, femme de nuit, bandako bima, allez, bima, voilà, les autres salam, kala nenga zo baluka, voilà, kala nenga zo ningano, kala nenga zo kokate, voilà, kala nenga zo salam, kala nenga zo salama. Allez, sois libre. Le nom puissant de Jésus de Nazareth. Seigneur. Amen. Papa, mon frère, ma soeur. Amen. L'homme à Yesu Masiya Nazareth na croix. Amen. C'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu suprême, le Dieu véritable, le premier et le dernier, le commencement et la fin, le milieu des cieux, la main cachée, Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen, amen, Jésus-Christ Zamba bomo. Yesu Masiya Nazareth apambola bino nyonso. Bino ba ebo sambeli na biso na lo sambo yo ya lamentation et tika nzambe wana akokisa ba posa ya mitema na bino. Et na ondima ke nzambe wana asaleli mutu moko na pokwa lelo. Butwa lelo eza pona mutu moko. Eza pona batu nyonso te. Et butwa lelo mutu moko au témoigner gloire ya nzambe. Gloire ya Yesu Masiya Nazareth. Yaya na ondima na mwa da mutu moko ndenga zo sote na ndambo po azobika bolamu ko ute pa Yesu Masiya Nazareth. Yaya lo sambo na biso la matation komi na suka mais biso basali na nzambe tozali bokoyi kobenga biso sima ya émission oyo topesa le plus que 20 minutes pona koyamba bapel na bino soki pe okoti te pona bapel ekoki kolekebele salela biso voice et sujet ya prière na yo tokozanga te kosoutenir yo na losambo po Yesu Masiya Nazareth oyo aza nzambe ya notre père le pasteur de la foi akozanga te kosala bino bolamu yango n'hésitez pas benga biso na numéro oyo eza affiché wana tokozanga te kosambela pona yo kozwa requête na yo pona osambela soki oza na problème peut-être osomona ngo bien te eza plus 243 89 63 13 260 et Yesu Masiya Nazareth aozanga te kosala ndeko moko bolamu. Un grand merci na bino nyonso bosambeli na losambo ya lamentation. Un grand merci na bana nyonso de la foi TV. Un grand merci na bana nyonso parole vie o bosambeli na biso. Un grand merci na bana nyonso RK Pro o bosambeli na biso tika Yesu Masiya Nazareth asala bino bolamu apambola bino nyonso oyo bozanga te kokanisa kobenga biso ko soutenir émission ya lamentation na moni notre maman Marisa et tika Yesu Masiya Nazareth apambola na moni pe notre sœur Maria et tika Nzambe azanga te opambola yo boza tellement belé sans oublier notre maman Charlotte aussi et Nzambe apambola yo boza tellement ebelé et na ondima ke Yesu Masiya Nazareth azanga te ko sala bino bolam. Un grand merci à l'équipe technique bozala ki wana pona okoti biso na bandaku pe ko sambela. Un grand merci à notre papa Raesi Kangi tika Yesu Masiya Nazareth apambola yo pe asala yo
bolamu. Un grand merci à notre père, le pasteur de la foi, Nzamba Pambola yo papa pe asalo bolamu. Un grand merci na association de la foi en Christ, namoni Mama Charlotte, vous êtes tellement ébélé à Pambola bino nyonso Nzambe wana azanga te ko sala bino bolamu. Tokomi na suka, pourquoi pas notre pasteur oyazaki invité na biso et Nzambe a Pambola yepe ya mingi. Notre pasteur Herbie et Oyazapeme Nabiso, vraiment tous qui béni la présence na l'homme de Dieu ainsi que bana ya lamentation bazalaki lisusu béni et na ondi makeba ozana posa ne fiske koyoka yo e fiske liloba moko pona lipamboli ya peuple de Dieu. Kola sala biso bolamu bana notre de la foi TV bana notre père Yesu Massa Nazareth Nzamba Bomoy bana tata na biso Jean-Paul Marata de la foi bana notre parole vie bana RK Pro TV bana bande kwa lamentation l'association de la foi en Christ Yesu Massa Nazareth asamnongo lupe bolamu so Christ maison milité ne ka musena nzambe le commandant de bord autoloba tokuta na bongo lobby pamba tesuka likambo yango le kakibandeli totika la branche na de la foi TV ya tondi makenyo so abiso bima na kata tombo pamba te tombo za déjà polele yoko tika la tina kata tombo yali kamba ko bima tombo se fonga mezana ba tuso linga tika na kata tombo tombo za déjà polele et comme toi tika na kata tombo tika Yesu Christ en Nazareth apesa bomo yaya apesa bomo eponyoso et ça la malamu par la grâce de Dieu. So Christ a maison milité, to kuta na mikoleza koya par la grâce de Dieu. Sinon, tika ngolupe bolamu Yesu Massa Nazareth nzamba parole vie, nzamba de la foi TV, nzamba ilo yabana lamentation, asamno bolamu na kombo de Christ Nazareth. Merci. Tika nzamba pambola biso to kutani lobby clôture. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Lobby netozo silisa, lobby les 4, oh chiffre 4. Et ça chiffre à présence nzambe. Lobby toko sancho la nzambe, toko c'est la matondi poison mérité sans oublier papa Tobosani annonce moko lobby les 4 ouverture officielle il y a CFC Luanda CFC Luanda lobby ouverture officielle bana nyonso ya Luanda Angola olingaka pasteur de la foi olingaka pasteur Herbie olingaka mingi le commandant de bord évangéliste Jean-Robert Fumu lobby yakatokuta to sambela to sanjola et na yebi ke Yesu Massa Nazareth aotanga te osala bona pendant to ndo reisa ko sunga biso ndo reiskangi ndeka to be pardon to bi ke to komina suka limsa biso butu se pusani c'est la suka numéro ya papa Luye Pedro wana bobenga numéro ya Angola ya Luye Pedro et akangi chango déjà numéro déjà yanga kazali rapide merci numéro so bi affichant déjà wana par la grâce na yebi ke bobenga déjà bobenga et Yesu Massa Nazareth aozanga te kosala bino bolamu soki Yesu Massa Nazareth azongi te tokuta lobby bona clôture et na ondima ke nzambe wana aosala mutu mo bolamu abutu malamu bye ulonake na tina akambo minene osalelanga nakokaki kosalango il ne déçoit jamais elongo ya pamba na miso bato même bato bamoni pamba nzambe ozotombola moto bamoni pamba nakomi na tina na sanjola nani soki yo te nani mosusu nakoki koyembela soki yo te nani mosusu nakoki kosanjola kaka yo tokokanisa yo na nani Nzamba Nazareth nanzimela kaka yo Nzamba momoye nazalelaka yo Alléluia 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 tokomi na suka yaya Yesu Massa azali secours oyo emakaka te na détresse azali Yesu Massa Nazareth azali yikampiko yaya kokwesa kondima te mwana CFC mwana CODEF bana notre père chrétien makasi na ngai ezali yo aza makasi na yo ntango olembi azali yo Yesu Massa Nazareth azali makasi na suka oyaka kolokota ngai celui le secours qui ne manque jamais dans la détresse kaka oyaka opesinga loboko na simba Alléluia Alléluia nani akoki kosala boye lokola yo nzamba bomoi nani alokotaka lokola yo papa papa ya bitiki ya mofela na baveve le père des orphelins, le mari de veuves, le défenseur des veuves, Alléluia.
ebongisa jo ezokota ebongisa mitema alléluia ebongisa mitema ezoki n'abandonnez pas votre assurance yaya à laquelle est attachée une grande rémunération. N'abandonnez pas. Mon ACFC, mon ACODEF, chrétien, partout à travers le monde. Alléluia. Bana de la Foi TV. C'est toi, Natango ya pasi onandakala salo kino nakunda eloko esala te boyo benga kiye moninga na yo kanga pelokola moninga Yesu nasarelaka yo na mikabina maboko na yo zamba bobo lokola instrument ya pamba na lingi yo sale na ngaye lokola moumbu Yesu na kiti sala lule